Kanga Dadi, et na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Ce que mon numéro, si vous avez abonné, ne bisotez, abonne-toi. Kanga Dadi, idéologie ya sika, ya yemoko papi geni. Azalaka moninga na bino pete. Depuis kala. Azalaka moninga na yote ya. Azalaka moninga na yote ya. Papi geni, torbe la vie. Oyo nyonso azala besoin ayoka masolo ya bien. Kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobe la vie. Ya yemoko papi geni. Ceinture noire, 12e dan, en esprit. Kanga Dadi, et na masolo ya bien. Bonjour, biso tokoti. Soki yope okoti, zwa kiti, vanda, tosolola, vanda. Kanga Dadi batana yango ya vanda. C'est vrai que l'obi to mona na gité, naïm sarabino soki, bo moninga ite, bo mona pas cité. Parce que tous appels dans mon occupation et belé mboka on les amis tous ba parents aux amis ba parents donc on appelle les parents donc quelque part il faut aussi le comprendre pour qui peut kotoyo qui peut famille qui peut boyer donc allez-y comprendre makamboza moi belé mais en tout cas pour na awa na lobaki on va pas se fatiguer bato nyoso boza ko benga o bozo pesa biso force oyo boza koloba na biso ke tolemba te boyeba ke tokolemba na biso te on va pas se fatiguer tokena conception oyo na baki 2025 l'autre aux le 22 décembre donc très bientôt donc dans quelques jours awa tozokota 2025 alors en 2025 tobaki toko multiplier moi ba vitesse aux appels moi trop c'est pas facile hein, c'est pas facile nabi ke bato yo bato na biso yo balingaka Tolobe la vie et belé ba silikaka ba bino mais pendant nini ozo cette émission ya mbaka te na Tolobe la vie na habité o ezalaki nzela mo ezalaki facilité sengaki ko se donner o ezaba sacrifice et ya moto benga ko Kanga Dadi donc esengaki to se sacrifier boyer pour d'abord tout ça moi coup de pouce na biso na Kanga Dadi et après voilà Tolobe la vie tout ça la na biso nango to maîtriser yango mais Kanga Dadi c'était pas facile et moi to ke mané na obaki beau partage ka soko moni Kanga Dadi partager na sentir na pena ba partage te mais to le mbapete moi tout ça le bino ngapi na za mutu ça obete na ndenge to banda Kanga Dadi na masolo to beta na makambuto obete la yo mais au mona ke a partager raté te. Il faut vous partager Kanga Dadi, s'il vous plaît. Tous les gens qui bino, moi je partage wana. Tous les gens qui bino, moi c'est-à-dire abonner faut vous avoir. Sur moni émission, sur nos abonnés na biso t'abonne-toi. Et c'est important. Tout na bateau yo basi va se retrouver. Tu sais combien de personnes au basa vont se retrouver na Kanga Dadi. Bateau basa est bien va se retrouver na Kanga Dadi. Donc kobuka na te, ceux qui moni Kanga Dadi, essaye juste de partager, partager kaka. Yo musando zaka ou partager na yo et puis c'est tout. Zoa yango tia na ba Facebook, tia yango na ba WhatsApp, tia yango na ba TikTok, kata solo kata parce que bato belé vraiment baté yami awa. Ato bengango maté ya sans Bible. Voilà. So pasteur te mais maté ya sans Bible pour pasteur ça la cop na ye, pasteur azo beta masola cop, biso za cop te biso to la ça va ndenge na vivre. Savoir vivre na mokili oyo. Sur le niveau où mais là moi ma camboisa moi belé. Alors merci Nabino bateau vous avez partagé bateau tout merci Washington merci Nayo Jarodi Bols merci et Combs merci Nayo merci na Emile Wamba de Zurich Jérémy Mona Canada Didier merci bateau tout oyo bolanda kabiso en tout cas merci Nabino merci de partager l'émission sur mon émission car vous mega vous partager c'est important je crois que ndengo moninga boye au CPI ponga na CPI nabi que le dimanche le 22 yopé yo talinga do sa vieux à rêve parce que tant au moninga boye ba que aventure vie na le lopé compter voilà toleki tomeka ko solo là donc vanda oyo kali solo le leza dimanche to betano li solo oyo ndeko na biso moko on même bato belé ba comprendre te on appelle si merci aussi na bato botinde biso ma solo bolemba te bino de force na biso za bino botinde la biso ma solo na bino boye oza ba réalité ozo beti mutu mususu tant mususu so na yo tutani na mutu mo beta mutu na bango ba bengi non o lobi kongo na o makambo nga
ata makambo esalami na France, ata esalami na Allemagne, ata esalami na Belgique, ata esalami na Canada, makambo ezotutana kaka. Yo no moto mwasi mwa benga mobali ka yo mto benga mobali ta. Mose libala akomi na ye likangu ya mobali ya libala. Esa bika pana ote yo samba na moto. Mais yo pour nous zo yo, ça dit ce ko lingi ebima yo, biso to salisa yo. Biso koma to salisa yo, toko étaler yo kitoko et puis o sepela pena bien. Ozo lingo sanga ta mususu, o sa on a volume muke, après ko ganga. Aux atouts de la vie, il colle quoi y a un amouti. C'est comme ça qu'il y a des bruits, pardon. Conception, conception, au respect, bateau, baza plena, baza na politesse, ça m'a cassé voilà, on a biso peut opé ça bango, des retours opé ça fait bango, paye sous politesse, soit là, donc voilà, dans votre surtout qui est non mabou. Nous avons absolument pas bengi biso ya mobali, na France ça va, désolé ça mais na France. Donc on a bateau msou baningi. Tu peux savoir précision. Au baki les Suisses na Allemagne sont des amis en France. Ah bon, ils ont la preuve peut-être que ça mène en France. On a bien Allemagne ils en France. Donc c'est que ils ont tout yebi les selon très bien. Donc ça yo. Voilà. Donc nous avons ça bengi biso. Azala qui na moi sinaye basali basala plus de 20 ans. Donc basali 20 ans parce que moi na bango ya souka à cause de 13 ans de l'eau. Donc bana bana balé. Na mwasi oyo ba connaisseur ba yibi makambo na oloba et puis ba concerné ba yibi makambo na oloba etali batu ndeko oyo asala kana butu en fait ba vanda na mwasi ba yokani ba bino il faut tout somba moi bien mais biso ba somba moi le pango na bango on a poto ba ko bala ba mi balé ba yokani ba somba le pango tant ba yokani mobala si mwasi bino au monde des abouinga funa multiplier ba effort. C'est-à-dire que nous avons ça mais il faut multiplier. Multiplication de mobile et de ça même na butu. Nous avons qui dans boulot butu azo bêta donc pas possible. Alors, et on sait que ce qui va vendre dans moi parce que moi c'est dans la préparation des commandes. Des les amis. Ce qui va vendre dans moi si na butu parce que nous devons tenir le biso to rocha voice na été. On a combat battu tout autant en ambition moté, mais toujours le makambo yo poété ya battu misusu. Ce qui va vandi na mwasi na ndako, amona kaya mo ba appel ekota ka trop ya mibali parce que moi ça préparation de commande ba ça na mibali. Amoni ba lobité. Na moni ça ne va pas. Ainsi moi ça lobi en tout cas musala bino musala yozo se pensanga tinga mun funa longolo na musala wana. Moi, ça dit que là, ça m'a habité. En tout cas, il faut ça la formation. Donc, la formation, moi, ça, tout fouta. Formation, moi, si, à Kende qui, pour ça, là, ils allaient qui, pour nous, qui la bana, ou babelaka. Alors, et au ça, là, que, mon bandi a financé la formation. Moi, c'est qui formation, ici. Ma formation, ceux qui ont la voiture, ceux aussi, formation, en tout cas, la sollicitation, il y a bouleuse avant moi trop. Bah, il faut solliciter moi aussi na musala. Alors moi c'est un camarade na yemoko azana sarcelle. Mais moi c'est mon bande bazana qui donc ça dit couple na bango, les couple ba kinda rouler tabana bango ensemble, bazana na couple moko pina impeccable, très bien. Donc les qualités que tu m'as dit aux arrêtés. Mais mon bande gars au boulet, le gars moi c'est ça la préparation de commandes depuis tout le temps. Ah le collègue n'a pas de senga, collègue avant la voiture faut les sonner nana bengo collègue nanga bengi nini ote pona na defere lo mbala mino makambo boli ka soit problème nalo moi si na makambo yo na tinda ye na bisa ça la formation à tous les mois si formation moi si pas les biso mbala ndimi à financer formation alors babi formation on se aussi formation wana en tout cas misa les armes belé surtout sur dans la voiture pour condition de la aux à la car moi c'est pas dans la car mais tant moi ça c'est formation. Allez, moi c'est besoin boulot. Nous avons des places makambo, se retrouver dans les places makambo bandi. Yango. Akini si moi si pour la préparation de commande bibali bazaki mo belé. Abi moi si qui me sa formation, moi c'est cette formation parce que place au moins c'est qu'ils doivent se musala place makambo bandi. Une fois ba yokani ba beta tour en Espagne. Donc ba de ba kenda vacances en bango, ba kenda en Espagne. Tant que en Espagne,
moi si azo yebisa mobali que ah yo so moi zo kotika na koto yo pour profiter peu parce que pour ça la moins trop profiter na pe na zo parce que to kana pe na ba camarade na ngai ba collègue na nga ya misala qu'il fallait plutôt bima to beta to entre biso ba fille to mbala qui entre biso ba fille non pas de problème il y a d'autres mbala ka pression kotika na yo ah kotika notamment 2-3 jours et tout ah bon d'accord on va dire pas kamati atika moi si azongi tant moi si azongi bakepe mbala yebi ki bakie makamna ba nzoka nde o babima ki c'est-à-dire bref les soles ani les soles que moi si place à koma ki place ndenge place wa kende ki wana moi ça ndo comme lesbienne moi ça ndo comme deux fois entre basi les solo yo eza makambo ya salama pour libala weza disouté bakabwana landa biso très bien parce que selon les mots moulaï na makambo bele mona kango bien zate mais na obeta l'essentiel moi si nzo kanda ko mobima na collègue na imo ya mundele ya moi si pekaka parce que tellement so bavana mobile so téléphone ya fi wane bengi yeso mobile so ga moi si c'est ba so la entre ba na bango ba fi mobile woni so mobile a olinga tali toyi mais tant que gars ba fi qui banzo ka de bango ba si ba kolisa relation na bango makasi ah mobile sikoyo tamba zalaki na kota zalaki wana esprit salité de téléphone zonga mbala 4 séjours na ya zongi mba tamba zongi akoma na parler pour vidéo mpe nazana akoma na parler boy oh mwana dali ye moko akoti ya filmer ko mwana na vidéo mwana dali ye moko Maman Zawaki, ote maman bimaki ba kena ba camarade na bango ah OK bon. C'est bon. Elle a béni moi aussi. Moi c'est avec téléphone. Allô, yoza, non, tout ça na biso wa, nous sommes entre nous, bani na ba camarade na basi elle a téléphone bien normal la bangi ou bon. Mbala esi dit bon. Ogo cha vidéo na mona place pour ali quand même. Yo oh, mais yo cha vidéo ni mbet nous so tout ça ba on ba na ba benga. Parce que bon, yo comme une vidéo ni il y a mais non mais quand on a besoin de la vidéo non on a pas tout comme on a quand même pas fait aux bongo parce que bah il nous a marié tout ah bien non mais pour grave ça dans côté moi c'est sur 4 téléphone ah on va là mais non bon on est bien on va sauter pas ayambi abi yo comme ko accéder à la téléphone bonne mais sûr que non nous sommes entre les filles il y a mais non mais on a besoin de mon quand même vous avez aussi on a besoin de mon fille on a mon banane problème bandaki wana mobala mono clarté pour na mobali likanisi ko tuteke moi si egozaki abimana ko pour mobali azotia zuwa yebiki uswa moi si uswa mibali mo bazawana moi si boy ko tia vidéo uswa soninge nsonde et au sala que moi si mobala bandi ko fuyer Agi pas camarade moi aussi on dans la sarcelle avant d'ici. Ah, nous avons compris que pour camarade doit pas aller qui na tira. Yo pour voyager qui na bango. Mais quand on couille psangai parce que na ko pas ça là na bango. Abiote non camarade doit voyager qui camarade wana basala ka ici kamoko. Mais na musa na bango basi ba yibi déjà que non. Moi si oyo ko mobima na mundele wana. Donc moi si ya mko di solo mo bana muna na fi wana mundele. Donc bana basi na basi tant ma epsa bino en tout cas na ye obetela ngai na mpena li solo parce que ba voyager boyo voyager de pano tenga voyager na ngati li solo makeno kutu moi si na yo bomba ngai parce que li solo esi bani musala so ba yebike moi si na yo azobima na fille moko boye ya donc bakena mobali te bazali basi na basi mais bakoma moi si mobali mobali likeli mobali so bandi ko menesko banquette so mo sa zuka téléphone boy na nyona ka fi wana non na lingi so sola so na fi o lo bona so na fi on pas ni na comme so moi si mo ka ko avouer c'est mobali bino c'est vrai en tout cas tout le monde na tomba mon président ya fi wana tout le monde m'a fi wana
Ah, mobali à lobby. Mobali à mon nom, ici, maman à moi aussi. Moi, c'est mon nom, aventure. Donc, la minute, moi aussi, apona na ye. Après Nicolo, mobali à mon nom, on a sco, moi, ça mobali. Oh, mais tout le monde a publication, na réseaux sociaux et belé moi si na yo moi si moi mondele moi baza ko s'embrasser, qu'est-ce qui ne va pas? Ya bingapi nazo yoka kaka libilo bo yoka na omona ka libilo bo après mo batindeli ya watali là yo tout na moi si on dit ma véritable non c'est vrai les abo to mo pimanaye tout moi c'est avoué et pas naï. Bon d'accord c'est bon. Mon balabino non kokati yé pas si balabino en tout cas ngapi na kokalanga suyote. Donc on a trouvé dans ngai mie na za na mwasi wana kena za na yo. Ah otali bana te bana mi ba to boti li bolingo to sali so ba 19 so ba 20 ans awa to vandi ni sika moko bon mona suka ba 13 ans 14 ans. A to beta di solo yo boye zateke yo ko sa di bomo yo benga biso na ninga ne parce que mambo sali bo kabwana mbali na yo donc biso ko na biso mambo wana te yo poni nzela na yo biso to beta di solo pona bato batikali baye ba ndenge ya kotambola parce que mbala pesi biso di solo po ndeto beta ki di solo ke ya bato basala na butu alors biye kuta longola mwasi na ye na musala o na musala papa ya préparation de commande ati mwasi na ye po préparation de commande mingi za mibali akomé na relation trop ya mibali ya boyi makambo wana atinde pa basi nzo anda ki kobeba alors ye sala ke mobali akokaki makambo wana te mbala tuni mwasi na butu wana mbala mwasi ya fiali non na dingi na ngasute ngai na poni nzela na nga ezali mundele wana donc nga toza na biso na ye donc yo débrouiller vie na yo ah mbala tali boye na soni wana zoyeba te famille na yango yebisa bango nini azoyeba te mbala yo olongwa a déménager alongwa na Paris akei na province moko plus proche ka ya Paris moto ntango kombo eza te mbala akei donc mbala akei mbala azwi mwana moko donc na minute bakoma ere moko boye mwana moko aye wana ya mwana oyo baza na mobali ya kotala mama na ye donc tala lisolo tout maintenant développer un moment moke c'est vrai que ezalaki mwa pokoso moke po nawaki voice yango 2 ou 3 fois on a tiré voice yango ezate parce que on a tiré voice yango tala kaka to respecter l'opinion ya bato mais ngeza na facile na tiré une voice boyo kabino mo voice yango na to senga na bato mo bolika mo c'est salami so pesi biso voice tika to balancer voice wana parce que so biso to chatte mais to beta ngona ndenge ya biso mais kozala penza ndenge moko na makambo ndenge salami te omoni biso to sala mo effort ya kolobela na sens wana mais bon bref et comme ça alors ba maman oyo bozana makambo oyo omoni balobi vanité de na éviter bon les opinions mutu côté kuna tokoyi ko juger mutu titolo bakeno yo penza utika mobali nga une fois na solola na ndeto bia biso to respecter opinion bato une fois na solola na mwana mobali moko ye place la makambo wana ye pa bimana bana mibali tozaki na ye na TGV totaki Lyon tozo ya Paris na tuniye na ebisi na obi yo makambo osala ngo ça fait combien de temps ay makambo na sala yango essaye mo mikolo ebele banda presque nzala na mwana moke na sala makambo na obi siko makambo ngo yo sala do yo ndenge mibali bazaka na ba mibali baluka basi abiote ngai mambwana na lingana na mote makambo ya kuluka basi tabi do sabi na vie na yo na obimana moi cité pour boli misana keka na kende ba na ngana na changer mais na kokate na tu na vie non obimana moi cité abi na ngai obina na vie na ngai na mana moi c'est une fois na mona na ngai intéressante na tika na ngai ona kama na nzelo na bien bon d'accord bon bref les opinions na ye de tout bien mutu mutaza na opinion na ye mutu mutapona nzela na ye ba discuter rapport opinion te oyo zo mona mabe yazo trouver mo intéressant donc c'est à dire il faut biso ba tout suka wana
to ye ili pour la nini mais moi c'est libala akosa makamusu ya ndenge wana te woni nzambe sa peshi bana on est no bien moi to discuter na makamusu ezate po et comme personne ngo ba mama ndingo wana ba ko attaquer yo komi na bani ona bi eza opinion ya mutu na mutu bi ndinga pona ni na mais normalement na pire esprit nzambe sala makambo wana pona esa mabongo te omoni nzambe yizo bate atie mwasi atie mobali mais ce que yo et comme que non mobali na mobali na éviter et comme mwasi na mwasi na éviter mamango ndenge nini parce que mobali na mwasi so basangani babotaka mais mobali na mobali et ba botate mwasi na mwasi ba botate impossible omoni bon les opinions moto na moto oyo apona nzela mais mobali akimisaki mwasi na ye kota ba lion akanisaki neti ki kote na pendant que kote kona kutu bazalaki kaka malgré azo sona mibali bazo ba collègue na ye mais bazalaki mais tant mobali longoli mwasi na ye kote wana moi ça changé moi ça sa formation côté moi ça qui moi ça que trouvé intéressante ya ko badobima na basi dans le niveau ya makambo yo toza ko vivre dans mokili yo omoni mokili yo to kompe mokili ne comme na suka imaginez omoni mobali pasi na ezaki pasi nezali abi soki zalaki attaque alingi mobali mosusu alinga ba devant la squazo tala pena awa donc c'est qui ngai hein ça veut dire alinga ba na se reprocher ba donc c'est que dans ma kam susu na bandaki ko kisaba posa na ye mosusu te hein na sens wana ko ki ya wa tikinga ke na mobali mosusu mais mobali azo tuna siko mais moi c'est tikinga ça dit moi c'est abomi libala po akoma lele c'est à dire côté qu'on a moi ça c'est pili na nde wo ta benga ngami ko mo pe le kawa abazo suspecter moi si na ye amona moi si na ye trop na po netika oyo abia ko maki nyoso tout kaka ba copine nanga tellement ye moyen à bouler pina parce que pour na ye yibiki moi si on sala numba kaka pas mobali moi ça dit mais nzo ande moi c'est ça qui numba pas moi si ah là ya mo moni to za koloba biso to loba awa bana basi musoko za na mwasi na yo il faut obanda ko contrôler mwasi na yo ba camarade nyoso za na ba parce que ba semence wana ezalaka eza partager ba ko partager les loko wana nakata ba masolo mwasi zo sola na ba master na ye bo sola ba kamoko boy po na habité to be yango molimo to be yango nini na yibi ngati mais po eza opinion mutasi aponi mais nzela ngo na habité to be yango za mabe po to be yango za mabe ko ntsika liwa to mona liwa fo mutu so akakei yalo bi neti makambo eza c'est-à-dire c'est un peu difficile na makambo ne comment ba comment porter ba plainte ba comment ko poursuivre batou parce que ba besoin de liberté na donc makambo wana o eza normalité et comment normal na miso batou sikoyo okolobani parce que so ngoko bani kamongo awa ya on a lobi ça dire pour na ko pesa conseil bien moi si na habité ya mobali pena boy neti ngape na boy mobali na habité tukutana pena bango te tukutana na po baba ndeko na biso kaka to mata tukita tukutana pena bango bo vandi pe bo sola bo partager pe tukutana pe bo soli pe bo solo ni bo s'équiper net o na psino aza petit na yebi a petit na yebi dans autre na ye na demi question na psino bo siko oyo kaka pena nini parce que sentiment on les a sentiment mon nzambe na sala yango yo siko ki sentiment nzambe sala on va appeler ça moi c'est mobali yo siko yo ozokende mobali na mobali oka sentiment ni mamba yebisa so na sibino okam elenge na moni c'est à dire na linga na zala un peu na meka koyeba pena eloko nini oyo omoni on a obineti ba biso boye na habité côté ya ngane tindenge ni pona koma na niveau wana impossible
impossible. Na osala ndenge nini. Okubima na mobali ndenge nini. C'est quoi tellement basi belé bazalaka vraiment influencé. Moi si ba influencer moi ça kotaka na ba sentiment wana facile ba bilelo so tali o mona o porter do ba koma bina ba ngombe na ba koma tali lo koma bina moi si abali moi si to gena mariage moko boye quand on sent la clip ya libala na GF Fongi to gena mariage tant que na mairie obike ba yami biso non avant ba yamba biso ba yamba nano mariage moko soko côté au monde kaka batu bana kati au monde bon genre parce que biso fa to biso toza déjà on toze là ba on va bima biso to kota na ebisio parce que biso fa to sa clip ko toze là batu ba si là pour biso to sa la clip na biso mais na ebisio bato yo na mona wana donc mibali na baye ko balana na mairie mère balati baba lati ba lo pété na biso tala batu obiki na bime nga moko na mona makambo na bime mokili oyo ko to mona ngomeno ba Facebook na bani donc bref makambo yo eza makambo moko il faut nécessairement ko sola na mwasi na yo très bien il faut ba camarade nini oyo mwasi na yo azalaka na bango mwasi na yo asolaka na banani ezateka ke non bana mibali non ba camarade no mwasi na yo asolaka na bango donc zwaka temps ya koyeba mwasi na yo asololaka na banani parce que eloko wana soki si kotiye tellement mwasi aza influencé bon atobe basi nyo soutien mais sotali bien diable pas takaminga basi moi diable nanda ko kota minga pas basi sotali bien donc tellement mwasi aza influencé soki ozo contrôler te soki ozo contrôler te au moins mobile esali mawa oh mais makamusu roza l'attaque hein ça dépend ça na pasi makasi fune ba blague non mwasi nanga bimi na mobali moko boye mais moi c'est la bimi na mobali te moi je place mobali ko se poser ba question et puis moi ça confirmer que non na lingi nanga mondele wana oya mwasi donc mwasi na ye aboyi na ye mibali alingi vie mibali te mobali na mola ki côté mibali bazo sala amimi côté ya basi ya boyi na ye vie ya mibali aponi et puis aboyi mobali na ya bino na lingi na nga suyote je préfère avec ce mobali clair abi non préféré mwasi ke yo sikoyo azuyoka nini kuna makambo nini oye amoni kuna parce que mambo ya moni kuna c'est-à-dire pour comprendre parce que si tout le monde est anormal parce que dans la vie normale et ça anormal et anormalité mais comment à tika tata bana na ye o ba vandi déjà ba 20 ans puis bazaki na projet basomba ndako na bango awa abosani makambo wana tout c'est-à-dire anandi pedani amoni nini yango ya sika donc c'est-à-dire ndenge balobaka motambo balobaka c'est désagréable. Moi désagréable mutu na mutu. Moi t'entends ça le test il y a ba Covid ba tcha blo mo koton mo na zolo. Donc je crois qu'il y a qui désagréable pour expliquer mutu. Ouais ça mutu c'est désagréable mais mutu so comprendre était désagréable on zo kapena ni no fait. Ça dit pour o kota na po wana yone la pe fo. Ça dit faut o kota na makambo wana quoi. Faut kota ngo po ba désagréable ngo za ndinga zo ka ndengeni. Si vous prenez ma camoufle sur yate, papa, nandako, il faut ça papa. Moi si nous voyons yela ko ba camarade mo boité et belé ya sika. Moi c'est quand on l'axa ko ba to sika belé ti. Mbali faut ça responsable. Mbali faut yonde faut éduquer moi si nandako. Ta eloko mo e ko moi si ta bango ba ja si on ba de vérité que non, na préféré na ngaye ki yo. Sikoyo monde européen monde ngo ya lelo so tali bien batu wana ba komi na moi bazana mo force moko ya kosakana te monde baby
mukile makambo tsondo kana Bible kala wane ko yake ya makambo ya ngoyo. Bon, tu éviter to condamner nani. Pour mobali so zakata ke non fala ko longole côté wana alongoli côté ba ya bana mibali. Mais moi ça qui dans des sous bana basi. C'est grave hein. Donc mobali azana passe ya ko santé donc libala na ye ekufi boye. Ba kaboni lelo to kende lelo yo 2 ans yango so 3 ans diba de kufi pour moi et puis ba bien à comment on va la bien commis sous ma kasi donc ya ko santé. Il y a posta kapena donc à l'accès pena na ba famille na ye ba comprenate donc ça dit monta ko comprendre ye azate pour azaki na makambo wana te. C'était une femme. Mais na minute yo a donc ye makambo wana parce que pas bien moi si tant bien femme. C'est différent, c'est-à-dire différence c'est ça femme na homme. Parce que femme azali tant bien femme yeba que ozali c'est-à-dire faux na homme. Hein, pour homme femme. Mais ce comme femme femme. Donc moi si dans qui femme o azobi mapena na homme. Mais lelo moi si alingi sou makamba bazom wana te mamba homme wana kati yango akomi na ye femme oyo bima na femme. Oyo mobali fois ça la siasali. Mobali déjà il a tout fait. Il a presque tout fait. Alongo les côtés kuna ameni côté mais makamba mo ya boye ndenge nini amoto lubawa bande kolanga bolanda kamini kangadadi zwe mission tiamo na mwasi naye po yepe mwasi azaki ndenge wana te zwe mission oyo talango na mobali naye parce que il se peut aussi que mobali na koki ko fréquenter batu moko boya sika ba memeli makambo oyo pour ça esprit est normal te pour la famille na oso ba comprendre de sauter donc c'est qui est comme mystique parce que azala ki bongo ti akomi boye ndenge nini et puis akeka ka kondima vraiment donc ça y a signé ko tuna libala ekufa talaka kangadadi na mwasi na yo laksa mwasi na yo keba parce que ko ba non na lingi ko te so la kana ba libali mais moi na mwasi o bana basi o tika so na bango ma copine ba ma copine ngo ba koma na makambo belé bakoma na makambo belé ndeko nga zwaka temps ya ko contrôler ba mi ya mwasi na yo zwaka temps ko contrôler répertoire ya mpaza mwasi na yo oyo bali surtout ce ko bali on a droit pour diable tellement bundisa en mariage diable oyo bundisa bino malembe ti tellement côté kuna et non côté mibali déjà au solongi au longoli côté kuna te moi ça commence à mibali te c'est bon au longoli mais moi ça commence à l'hôpital car place moi ça doit ça là place au makambo bandi kokota c'est ça mystique hein comment moi ça vous boya pena boy donc moi ça l'autre maintenant mibali normal moi ça dire moi plaisir à moi c'est à mibali plaisir on va les à moi si mais et bon wami ekomi donc na kilelo makambo so bon wami le ekomi plaisir ya moi si comme pas moi si plaisir on va les comme pas mobali sikoyo moi si na yo to ndeko na yo a se retrouver na makambo c'est ya pasi ya possibilité mobali oza na pasi moko c'est-à-dire inexplicable a vous expliquer mon ndenge ni po alata honte wana et puis moi si pena commander pena c'est-à-dire comment palpable quoi comment obimisa on a mis sur bateau bateau so ba yeba na bango pena que non ye na mbali on est facile na donc commander na pona musala ko déjà c'est yeba na ki makasi même ça on a bon na ko ba temi on a bon ba ça ko sambla ça na musala mais si ko le ngona musala si ko le mbala o yeba ngo yeba besi mbala bino imaginez hein moi si vous avez un projet vous avez un projet vous avez un makambo bien vous raisonner avant de faire ça bien non je préfère plus nazana yo na préfère nazana na moi si donc moi si a préféré nazana na moi si nazana yo mobile obi douleur on ndenge au sala bon niveau de douleur bande ko ngai en tout cas na lobi déjà wa kangana ditala on a mwasi na émission ozo vanisa mwasi na yo otala tuna mwasi wa mama ilo nyango go côté la biso lisusu hein yo quand ça va neti te bana basi ba koli
bana basi ba koli pour ba tu bele bana laisser aller bana basi ba koli non bana basi ba koli mais est-ce que cerveau bongo moi si na école bana basi ba koli est-ce que cerveau bongo na yo école bon bana basi ba koli ko kanisa teke parce que li bana 5 bana 6 quand on a deux qui makambo belé li bana 5 bana 6 ezo kufa à la seconde. Combien de mabala aussi kufi automoni qui va bota qui bana au communauté talata bana non faut pas que sentiment za makambo bana te sentiment développé na kata bato ceux qui ne wana te moi c'est libana jamais rosa ne metumona makambo te o mutu moko voyager ki boyo kuta moi c'est mo bana mutu moko o bimaki ka musala ka ya mutu o futa no benda ko lisa bino o na musala ko na sacrifice o futa ndako wana o ya olala na ndako wana yoki na musala na ndako ya koti mbali musala ndako yoki na musala na ndako ya zozo telefone ne pi na kata ndako na yo abenga mbali mususu na ndako yoki musala na chambre ya zo benga mbali mususu na video o to lo bakite o moni ce qu'on dit notre zo lo baka bandi ko partager kanga dati esprit o go côté la bino na ndako esprit oyu ego côté parce que bango bazaki boité parce que ba yeba c'est-à-dire na moyo oyeba ezati ye moyo biso que non la lingi souté na poninze là oui ayoki na même pas bana bakola oki na même pas bana ainsi bana que nos opinions na mes sentiments na linga sota na binoté donc c'est-à-dire à trouver meilleur kuna que imaginer si on t'a trouvé meilleur kuna tout ce que bani ba non ba quoi kisi ko bani ba non yo moi si na yo c'est que moi si c'est par exemple toi au c'est ça moi si na oté le monde mais yé makambo ko tu wana te à sauter page wana ati ko bimana bana basi ati ko bana mona moi si on te zo dans la batoa beau partager kanga dadi beau partager l'émission oyo est vraiment important pour la communauté na biso makambo za mobile moni ba oui makambo salama na mbozo makambo salama tika mindele bazala na culture na bango oui makambo monsieur salama oyo sotali bien makambo dioso oyo makambo oyo o lelo ya monde makambo selon batu misusu ndenge conception batu makambo za makambo mindele tika yango to lati ba culture batu vanga na mboka oyo ya malamu faut kozwa mais ya mabe kozwa te o la tenir sauter le rose na poto c'est-à-dire il faut apprendre tout le gars bon ma bimana mibali do mibele bana mibali basi bana basi donc yo pe faut o kota no na nini siko kinzambe o to yekola na Afrique kenda wapi kozala influencer te na bisala sala oyo yebake enfer pezali moni felo ezali li felo ezali to le ba le lobo na toka ndeko na ngai Christian Dakumuda babi Christian Dakumuda atiki biso ya kofi donc liwa ezali après liwa je crois parce que tokoleka inaperçuté nzamba saliki biso pour un jour gloire na yefo ezonga un jour to passera le jugement ce comme koyo ko passer le jugement yebisanga o kolakisa nzambe misala nini nzamba tinda ko na mokili po bala mwasi nzamba tinda ko na mokili po bala mobali mais yo ye c'est-à-dire donnet o lakisi nzambe ke no te sentiment makasi za na côté kuna ça craint mokili ndenge komi lelo ça craint bande bonanga ya ona lobi ko lata ba comportement ba tuti mibali belé na basi na bona ndoko basola raté dialogue est très important faut besoin temps ya dialogue tant besoin temps mingi ya dialogue na mwasi na yo azana temps ya mukie o sola na ba camarade na ye mukie mais tant yo zo kamata zo pesa temps na yo na makambo chaque chose a son temps il faut discipliner un peu vie na yo surtout dans ndako il faut moi discipliner ça faut avoir temps na mwasi na yo ozwaka temps bosola na mwasi na yo trop au moins moi ça na téléphone kuna yo pour na téléphone kuna
Yozo ye bateke. Tant que yo so ndenge mais yozo développer le mot sans le savoir. Et ça passe moi si à libala, abomi libala, à quel lingana et moi si. Donc qu'est-ce qu'elle a trouvé là-bas? C'est ça la question qu'il faut poser. Au mobile zotuna, mobile était là à mituna la question. Moi si naye a trouvé nini oyo etika ye patika la kuna libela a trouvé nini. C'est dur hein. Voilà, en tout cas bandeko merci Nabino lisolo andeko oyo na sepela ki mingi na ti la bino voice na ye mais naza limité de la lobby à biso to respecter ka opinion abato na ko kende au-delà de ça te il y a un lobby na partager voice wana te bon kama betenga lisolo yango moi j'ai essayé mais so boyoka ki ye moko ndenga zolo ba shoko ngezala engenge pesa yo mayelo e bandenge nini ovanda na mwasi na yo e bandeni osola na mwasi na yo ko négli na bolingo il faut pas négliger certaines choses makambo si ozo négliger zo mona ngwa neti c'est-à-dire ce sont des choses banales pour na yo or banalité wana ozo kolisa makambo moko boye na se makambo wana voilà mutaza mutu ayokaka mwasi ayokaka il faut ko sola na mwasi nanda ko zoka ta ko za yankete ko za un esprit te que non yoza yakuza yoza yanke donc yonde te ko za un esprit on a te faux nanda ko 50-50 faut vendre c'est vrai yo mobali faut les cas l'esprit mais ko les cas l'esprit za te que non o les que la moitié l'esprit sonité bo vanda ka bo solo laka c'est important biso sotote ama en tout cas, merci Nabino Bandeko pour disposer qui temps il y a Kolanda Bisso, Boye, les deux à travers Kangadadia, le 22 dimanche. Merci Nabino. Tout ça m'a fort, hein? Tout ça m'a fort, surtout Nandaku, Nalobi Awakobi, Maraya, Kelandaku Naoti. Moi, si face à la camarade Nayo, face à la personne, ça dit face à la tout, faut partager tout na moi si Nayo pour mon kilo n'est commis. Keba que l'hôtel Sodomo Libanda. Pour Libanda, je crois qu'il y a un non qui l'est les alaka, hein, ou qui les bien abanda mais après à développer. Et ça makambo c'est-à-dire faut qu'on bima na makambo wana. Enfer existe aka, faut qu'on bima na makambo wana. Pour nous je crois que makambo se peut s'ensemble colère et consternation. Ce que imaginez Kanda Nzambe kita likolo na yo, oyibo zandeni. Kanda Nzambe kitela yo, oyibo zandeni ni. Za na yo na problème na diable, Nzambe okotela yo. Wana kutu donc wana kutu inévitable. Nzambe mo na oya pe na doka kiti na kembo ne nyonso na yo contrôler yo. Parce que za na problème na Nzambe na okotela. Makamsu il faut pas kolandangwa tona poto mibali na mibali babana naka basi babana naka il faut faire très attention là masolo misusu ya yoka faut faire très attention et là on est vraiment longo on a limite bon ya on a le bien moyen ko ya na olinga na kende mais nazo suka po o yazo yoka kuna biso de éviter. Pour comment, c'est-à-dire, c'est qu'à trouver meilleur, mais au trouver meilleur, on n'engeni. Il faut pas ça, moins explication. Pour te comprendre, Rata. Oh non, il y a comment na yenanyo. Ah, mais bon, nous pas comment on peut t'amsou à Zoabala. Nous sommes ça comment nango pour avoir succès. Nous sommes n'engeni to yokaka. Je crois que les ana bénéfice nango. Mais bénéfice nango wana, souka nango, vanité de vanité. Pour un jour, face à l'Iwa, Moutate Mana Liwa Boazati. Face à l'Iwa, Moutate Mana Liwa Tabagino, Liwa Ngana Obeta Azati. Wanagomi, ça dépend de la place de Nzambatika, c'est que la place de Nzambatika na Nzambe Yango. Bisolo Bigaka, j'ai une émission Talamona na Mwasinayo, j'ai une émission partagée Baninga Mususu pour ma Kamboyo, et comme la binote, et comme la Baninga Mususu, parce que ça craint. Et ça pour bangisa makasi. Moi ça zalaki bien. Tout d'un coup, moi maman a bana. Pour azaki bonga bota mabongote. Azaki bien maman a bana. Avant na mobali na ye, basa na projet mobali na ye.
mais tout d'un coup, a décidé d'aller sur l'obalité, à Rome Kobimana Moisi. C'est grave. Hein? Ah, ma cambozo ça, mon kilio. Voilà. Mais prochainement, la scène à Bandeko, sur le voice, bon, il me rappelle à tout partager la voice pour et pesa pe batu mutayo kapena yo mundo zoloba nga oyo ko développer mo muke mais tant mutayo ki yo mo zoloba moni eza impact mususu ki moneti makomba boye soza ki voice na yo ke pour voice ngo za pena eza costaud au moins mobile ndazo lela mwasi na to zaina biso bien mwasi na ngaza ki mwasi azaki une femme pa na ngai ngaza ki mobali na ye homme na ye mais lelo mwasi alinga sutaki ko linga mwasi nazo baté soki polo ne ko linga mwasi sentiment nino donc mobali atikali na confusion ya makasi. Voilà un peu. Donc boti ba malamu partager asiko mera yemisaki tobodi kasai Olingo yanga na yo ebana bana bamboka Olingo na pesa kiyo bonzenga papa Olanda bamote basa banzambete Bashakre na sala yo na nzoto na yo Bashaluma wate oh, bashaluma wate Bandera